Amen. Alléluia. Oui, Zamba Pambola, obeti ambunda. Amen. Azamona mwasi, abeti bien. Pas obeta bien. Amen. Ezali kabonaye. Pambola pe moyembisi ya mwana mwasi, ayembisi pe bien. Siko na linga nze moko ayembaka. Baka ata banje mumbale penje etindikanga mususu oyo bayemba pona usombela nzambe lupango na mususu ayemba mwana malamu mwana mayene wana nde ebibia wana mayene lokaka lokola papa na ye eza bongo te wana mayene lobaka lokola papa na ye wana mayene asalaka oyo nzambe alobi wana mayene lobaka lokola papa na ye wana mayene asalaka oyo nzambe alobi wana mayene alobaka oyo papa na ye alpedi ashapa usane kute Sombela nzambe lobako ashpedi ashapa usane kute Sombela nzambe lobako nakimia lakisa boningo Pose nazoyoka te na kimia na tranquille Pose na kimia na tranquille Pose Mongo ya spedi na pesa kitamba saleli kaya kokamba Mongo ya spedi na pesa kitamba mbone kaya inaliwa Mongo ya spedi na pesa kivoyage nanga komi pembeni na yo Mongo ya spedi na pesa kitamba mbone kaya inaliwa Mongo ya spedi na pesa kitamba mbone kaya inaliwa Zamba sanyo, sena aspedo Zamba sanyo, sena aspedo Zamba sanyo, natena aspedo Manadinyo, natena aspedo Zambe panenga na liwawo, natena aspedo Nanadikibika monanga, nanabonina mboko zambe Nanadikibika monanga, nanabonina mboko zambe Na mboko ya fedinga na pesa kitamba salelinga ya kokama Zamba sanyo, sena aselo ya kokamwa. Amen. Mwana mayela yokaka pe tata na ye. Eza bongo te. Balinga mi tosengi excuse mukie. Tala kaka muko ya liboso. Eza na kamwa te, hein? Olimbisa biso. O tokokai kosala lelo, tosala ngolobi. Kamwa erere mukie salami toza bato. Aka iloko ya liboso. Oduka ndeni na kota ndenga kubimela. Retare salami. Lobi tobeta lisolo yango. Amen. Bongo tokomi na tango moko malamu. Convention ebandi. Yebisa ye. Amen. Siko tolingi tolekisa tato ya loba po bana bayoka. Sengo wana liloba nzambe tange ezoya vipe mbala moko ezokoka. Convention na biso ebandaki deja banda 8h banda 8h bongo tokolekisa moto azwi lotomo mama likambo na biso femme où est ta foi. Alors
Non, pour pas le femme où est ta foi, faut te payer sa moto à domaine la foi. Amen, amen. La bateau baza na domaine la foi pour atindika ba musuba kota na foi. Yango lelo aza invité spécial. Donc aza invité na convention ya ba mama. Et là aza invité. Ndé ba invité yo so ba koleka ye pas invité bon. Oza ne senga mona ye. Wana tozole kisa. Tata ya ba ne tele. Alléluia. Voilà. Très content, très heureux. Amen. Voilà, ba maman nzamba pambola bino. Nde wonanga pichu mwanzalo ba maman nde basimba musala na nzamba. Yana nenga mabete musala nzambe mo lobi. Maman nde ko lipa loba okoza na batata 10. Mais soba maman bazana on dans église ke liboso. Yon lelo na ina yebiso maman ke Zalaka oyoza. Alléluia. Papa ko kufane mais soki maman tika na bana ba vivre bien. Mais mingi soki maman kufi bana ba telengana. Alléluia. Fana no muke to bina me, fana no muke. Amen. Na pesi nzambe merci. Mokolo église o Yesu Masia Nazareth. Nzambe moko oyo azamu konza o esika Yesu Masia Nazareth o matana ekulus akufa sekwa za na bomoy nde to sepeli na tina na convention okoloba lokumu kembo masanjoli ya nyonso ekoleka ezonga kake pai na ye tika Yesu Masia Nazareth neto la malisus koleka nzamba bomoy nanga mokonza pema nanga Zambo ya zobatela yo apesa ko pema za moko Yesu Masia Nazareth. Amen. Totomboli kombo na ye azwalokumu. Un grand merci na musika na père spirituel na ngai que j'aime tellement beaucoup. Papa Dokuta Miguel Yesi, le révérend Longona maman et place baza na Italie nzamba kanisa bango. C'est la première convention de mon ministère et raison pour laquelle je pense à mon père spirituel pour nos conseils pour nos nyonso. Et surprise mon eza banda papa kenda nanu asala likambo yalinga sala te mais alobia osala ngo mercredi loko la convention ba maman papa mercredi a obenga direct et longona maman à partir à Italie a obenga pour appeler église mbote et salami na période ya convention ba maman nzama pambola bino amen. Un grand merci à maman de Koli, merci maman pour ce grand travail oyo ozo Chalo la libanga na ministère nzamba pesinga oza mama oyo tozaki na sama kola papa na ba conseil na bino e ko sala biso na ngolo nzambe toko matesi ko tokomi lelo bien que nanu tokomi ata na katikati te vraiment naza très reconnaissant na yo mama na ngai ndekoli nzamba kanisa yo mama merci na musala nyonso osa na département oyo azare zala ate nzamba permetaki na sala choix likolo na yo. Et comme on a mbouma, tolobi Yesu Masia zwaka lokumu. Merci mingi na maman Françoise. Nzamba pambola pe yo lokola présidente ya ba maman. Nzamba lola kanisa yo maman. Apesa bino makasi bitumbe kozala. Mais longa ezalaka na kana biso o tozana Yesu Masia Nazareth. Naza reconnaissant na comité mobimba oyo bozo na département ba maman. Ba maman nanga merci pour ce grand travail. Oyo bozo sala tika Yesu Masia Nazareth afuta bino na avancer na comité élargi au nyonso bozaki na préparative ya milulu oyo toutes les mamans obozaki na préparative oyo til lelo bokoti ba retraite tout ça bolukelo nyanzam bino nyonso ba maman oyo na mona ina ba jeune sœur oyo bokoti na ligne ba maman tika nzamba lola kanisa pa futa bino. Et enfin na remercier ba maman nyonso bozao
ba mama nanga bozawa ba mama ya Confef atoza mama ya Codef mama ya CFC biso nyonso koti na kati ya Confef po toza na nzambe moko o eza Yesu Masia ya Nazareth ba mama ya Confef ata na église osambelaka ozaka na posa kondima kati na Yesu Masia yango na bengi o femme de la foi tika Yesu Masia ya Nazareth apambola bino nyonso ba maman y compris ba papa pio basali violence bazana biso nzamba pambola bino na yebi ke nzambo 5 biso sa biso bola merci na ba département nyonso bosa musala na moni sécurité femme merci une quoi presse musique tous les départements intercession cernet bino nyonso na desas nyonso na tangité nzamba lola apambola bino amen milulu ezaka ngolo ya makasa mande kolite eza makasa mafu na soste ya comité teza ngolo ya on a lito emanze momoko elongo na cœur de la foi asala biso ngolo oyo mokili esalate alleluya biso toza na pema tokumisa eso mutu mwaza na pema mama mwaza na pema kotelema tolorapeleke ezaka ngolo eza makasi na biso te Alleluya, Yesu. Makambo Yesu asalaka na bombo ya bana Nzambe ezolekela yo mama Elekelaka yo. Biso ngolu oyo mokili esala te o biso toza na pema yango toyembelaka yo asala biso ngolu oyo mokili esala te o biso toza na pema yango tobeti maboko asala biso ngolu oyo mokili esala te o biso toza na pema yango toyembelaka yo asala biso ngolu oyo mokili esala te o biso toza na pema yango tobeti maboko na maboko na bilolo Yesu asala nini asala biso ngolu oyo mokili esala te biso toza na pema yango toyembelaka yo asala biso ngolu oyo mokili esala te biso toza na pema yango tobeti maboko asala biso ngolu oyo mokili esala te biso toza na pema yango toyembelaka yo asala biso ngolu oyo mokili esala te biso toza na pema yango tobeti maboko tokobina mbona nani yaya mpona lokumu na Yesu tokobina mbona nani yaya mpona lokumu na Yesu tobeti milolo mpona lokumu na Yesu Yesu asala nini ye asala biso ngolu oyo mokili esala te biso toza na pema yango toyembelaka yo asala biso ngolu oyo mokili esala te biso toza na pema yango tobeti maboko asala biso ngolu oyo mokili esala te biso toza na pema yango toyembelaka yo asala biso ngolu oyo mokili esala te biso toza na pema yango tobeti maboko
kaka wapi amolimo eza kosala ye bino kuna boyeli nane biso awa toyeli yesu bamama se pepe boyeli nane biso awa toyeli yesu bino kuna boyeli nane biso awa toyeli yesu Tendaka liboso, tozongaka si, tendaka liboso, tozongaka si, tendaka liboso, tendaka liboso, tozongaka si, tendaka liboso, tendaka liboso, tozongaka si, tendaka liboso, tozongaka si, tendaka liboso, tozongaka si, je le veux. Ce qui ne sont pas boy. Si Dieu le veut, je le veux. Ce qui ne sont pas boy. Si Dieu le veut, je le veux. Ce qui ne sont pas boy. Il était là, Yesu Masia Mapoko Makasi. Il est le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Merci, maman Fandane Sigozwami. Femme, où est ta foi? Bien-aimé dans le Seigneur, Naye Lokola Jean-Baptiste Nafongolanzela pour permettre yo oza awa ozwa quelque chose nanzela ya ba intervenante nyonso bazola na nasima naye ko pesa yo san et pas yo bazo préparer repas de la manière que tango bilé yezoya oza na facilité à ko recevoir na loboko nanga nazane saleli oyo ezo permettre na kataka matiti po yo leka. Alléluia. Bien-aimé, grand thème otozolobela na kati ya milulu oto bengi confef convention des femmes de la foi eza intitulé femme où est ta foi eza question o batuni mwasi mama nango za on a lingi o bano retenir d'avance eloko moko que mwasi kati ya bomo inaye. Écoutez bien aimé dans le Seigneur, il y a un adage qui dit éduquer une femme c'est éduquer toute la nation. Soko éduquer mwasi moko yeba ke o éduquer mboka mobimba. Voilà va comprendre que mwasi asa très très importante. Soko zongi na makambo nzambe na yebi sakayo. Okomona église ba français ba chango na féminin. Balobi une église, balobi une église te. Or soki na zongi na Bible, omona pe nzamba zo confirmer que église eza mwasi. Bible lobi ete ecclesia ne ezali mwasi ya Kristo. Donc vous voyez combien même même qui les ont valorisé mwasi. Mais aujourd'hui, peut-être que omona mwasi moko via ba difficulté à perdre kibo mwasi na ye. Via difficulté à côté les bala moko na moni âge avancé na ke kota ta ko kota. Et ce qu'on réalise na kati ya vie à mwasi à cause de la mwasi afandi sama na vie de prière azwa pe tamoko boye ya kofana na présence en Nzambe mais amona na éclairté amataba mangenge ngai bi soir mangenge nge obeteli solo mangenge ita yebi an ngomba campus ayebi assemblée la pe na ba différentes églises so obeteli solo église nganda lobi oh ngata mpenda ba prière bandaka na église wana ngape na alaka na kenda pe ba prière wana mais enfin aye ko réaliser na kati ya vie na ye eloko moko évoluer te et kitisi pour ça ko sambela et pendant que pour ça ko sambela kiti du coup ndeko komi na motema moko ya déception lemso ko moloba onyo so ekoma na sala na osalaka na saleli pe to nzambe to pe na umeli mingi na ko sambela na mona nga clarté
nalingi lelo mwasi moko comprendre oyaza femme où est ta foi na kati ya temo to mona ba momi bale to moni femme to moni foi balobi mwasi wapi kondima na yo où est ta foi wapi kondima na yo mwasi azanani na dictionnaire ba définit mwasi comme étant mutu azana sexe contraire ya mobile de ba bengi mwasi mwasi asa oyo azana sexe contraire na oya mobile bamsu balobi mwasi aza être faible ba définir na plusieurs manières mwasi aza oyo azo s'opposer na sexe ya mobile différence wana de yango ezo sala ba déterminer oyo mwasi to oyo mobile soki mwana botami na hôpital batala suki te ke soza na suki belé ndaza mwana mwasi un médecin akena directement na otala sexe ya mwana pourtant au mwana botami c'était peu difficile ya mwana oyo longa mwana mwasi oyo longa mwana mobile mais eloko ezo déterminer isa sexe raison pour laquelle au mwana mso abotami batu batali balobi oh mwana mobile me longa bana basi na suki belé boy donc ce qui veut dire soki ba tenir compte sa sexité balinga ba comprendre que mwana asa mwana mwasi mais oh bien qu'aza suki belé bien qu'aza kitoko makasi elongi lokola mwasi mais sexe détermina qui aza mwasi te mwasi aza na sexe opposé ya mobile bongo kondima eza nini o balobi mwasi batunye motuna wapi kondima na yo bien aimé kondima retenir très bien maman nango za a okoki kozala mwasi oyo zwaka 5 heures du temps na prière bana nanga 5 heures du temps mais tika na yebisa yo cela ne dit pas que oza obligé ozwa biya amen chaque samedi au matin ngoma mangengi ngosala bien chaque samedi au matin njibra c'est na ngoma Getsemane osala bien olola ka retard okata apongi na minuit au sambeli des fois au kaneko 6 à 3 heures mais ko oume la présence en Nzambe même yoti 5 heures du matin oui eza bien mais tika na rappelle yo yango te peso bien ne pas inanza na lingi na milulu oyo elekela yo pamba boyete o retenir que milulu ya convention oyo et salami po maman moko après convention ou pendant la convention abeta lisolo sika na bo moina yo na ebisi ba maman nyon soute na ebisi mwasi moko ona zo benga lelo femme de la foi bien aimé na lingi na kati ya convention oyo yambo meme sila ou après convention mwasi moko azwa clé ya réussite ya vie na ye ngana te abatu nyon soute je suis un homme de la foi liloba soke komi vie na yo c'est fini bien aimé la foi na kati ya Bible lokola mwasi ba définir ye muto azana sexe opposé à mobile mais ngai na lobi mwasi na définir comme étant un bonheur et une grâce somme da tunyo mwasi aliko laksanine femme c'est quoi obi na ou c'est qui obi femme signifie le bonheur et la grâce définition à mwasi on a appelé sur lelo na longo na dictionnaire on lobi la femme c'est un bonheur et une grâce soka tchetembe au memie na mukana Proverbe chapitre 22 verset 18 ou 18 verset 22 Bible lobi celui qui trouve une femme trouve le bonheur car c'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Donc mwasi est défini comme étant un bonheur et une grâce. Alors na domaine en foi na kati ya Bible bazo définir foi na mukana Hébreux chapitre 11 na verset 1er jusqu'au 2e balobi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère mais une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Une démonstration également de celles qu'on ne voit pas. Écoutez bien aimé dans le Seigneur maman nangoza a. Foi eza elikia oza a ozo ko espérer na makambo ebele ozo ko espérer bana no baza na vie bien ozo ko espérer lobio ça la paye une femme de valeur ozo ko espérer aussi ça va classer ozo tang ozo ko espérer ça na musala bien ozo na libala ya bien. C'est une ferme assurance yango te loko makasi na domaine na foi
mutu nyonso aza oh nenga ina confesse so tunie ngana ko tika mutu te passer de la fa lobango ngana na abonde na sambela na codef na kenda na prière ngana osa molongi oui ils ont ferme assurance mais élément ma casse et ça c'est qu'on appelle la démonstration. La démonstration c'est quoi? La kisabiso que tu es déjà une femme de valeur. La kisabiso. La kisabiso. Attends nos combien ngote bana déjà qu'on vivre. Au moins dans le domaine du théâtre. Un vrai artiste et comédien. Asa artiste on se comédien na vie en attendant yeko la ngote. Que soit comme na mbongo ayeko la ndemu tambongo atambula parce qu'il y a dans le domaine du théâtre. Et ça joue un rôle à Mutambongo, dans le pan on est mis tout kebele, mais il y a mon collègue ça n'est pas véloté. Mais azo jouer déjà rôle, bah PC il y a patron, tant azo y a bazo tika y a chauffeur, azo côté dans le pan on va mis tout gefandouana, donc ça dit azo vivre déjà vie moko o et sa vie n'a été, mais na mise en scène, bah comme ici Mutambo. Oh na domaine à fouapé, et ça domaine moko le rôle artiste, ozo vivre vie on a nos vivants côté. Donc c'est-à-dire na ici moi si moko yo moko ça artiste et vie na yo. Oh so présenté batu yango batu bakomona so lakisa batu sa mutu ya passe okotika la mutu ya passe mais so lakisa batu ke na sa mutu aussi na bonga na sa mutu na sa mwasi sengo parce que na sa na kondima ya ndenge boso mimonisa ndenge batu baomona yo yoka maman il y a un adage qui dit ce sont que des premières expressions qui restent au moni ndenge na moni mama Yvette on a yebiete ba présenter nga maman Yvette. Oui maman na biso c'est comme ni maman Yvette. Ah maman Yvette, ah OK. Maman chanter na kenana nga. Mokolo ba yo betela ba moni maman na lakisa ka yo wana. Aza secrétaire ba maman département et ba maman église à CFC. Olingo lingate. So na lobi na penser na maman Yvette. Na penser ne kande na moni la table. Jamais non moni ce qu'on a formé veste, ton a formé Égypte. Non mona maman ngala taki Lacoste na liputa moko boy donc na omona ye ata eza nango bilamba oyoyo asepela na ngote mais yanga na omonela ye so muta mona yo salite moko ba obetele lisolo na yo awamona ka forme ya akoipe okenetra bi oh mama wa oh makoneza ki mwindo ana salite potopoto osomona mais le mususu azape muta salite te mais première expression yango wana mutatika na kata mutu na ye na biso mama ndengo zo mimoni sama na miso abatu yango wana démonstration ya foi na yo so za mwasi moza na mwana te so pokuta na batu omilembisa ka lokwa muta yebi akobota nete lobby yango wana ekotika na mitwa batu mais to bazo mona yo forme mwasi mosa réussir yango ekofana na kata mitwa batu ndenge efana na mitwa batu yango wana pe eko refléter image ya na yo pe yango wana yo ko simba ngolo kola biraka. Alléluia. Donc la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, mais une démonstration de celles qu'on ne voit pas. De celles qu'on ne voit pas. La démonstration des choses dont on n'a jamais vu. Il y a quand ça se court à mouton ou bongisaï. L'obano zane l'eau, boni bino, bana kote lo baliagite, o tika la kabana baliagite, oke kuna baliagite, oke kuna bana baliagite. Zala lokola mwasi oyo. Yasinamite, moi na koufi, batune bonya lobi tout va bien parce qu'il avait confiance à ces dieux là qui nana kondima nzambo apesa nga mwana ko sekisa mwana oyo. Voilà la démonstration de la foi. Siko batune biso mwasi wapi kondima na yo. Parce que foi c'est une ferme assurance et une démonstration de celle qu'on ne voit pas. Siko est-ce que kati na yo foi ils en a démonstration. Soke zate wapi foi, soke zali wapi foi ngozo betela tolo. Jacques alobi la kisanga fono ezangi misala ngalo la kisanga kati na misala. Est-ce que ça me doit comprendre la définition? Totele misiko. Tosi mukana na Luc chapitre 8. Tobani na 22e verset jusqu'au 25e verset. Na te ya nanga partout na papier diga diela. Mais le loba maman le ko na invité na mimi lecteur te, pas une lectrice na baon. Merci à Maggie. Luc chapitre 8 verset 22 à 25. Luc chapitre 8 verset 22 Fons la micro. À 25, je lis la parole. Ah. Un jour, Jésus montant dans une barque avec ses disciples. Yoka bien-aimé mukolo moko Yesu amati na boîte
et longo na baye kolina ye na réaliser que Christ akoki ko matape ye moko mais à comprendre que ba disciple oh bazo sange loko mona kati ya vie na bango soki na tiki bango boye mukolo mona ozala tata ba sengi ba ozwate mukolo mona ozala te bien aimé aujourd'hui on n'est pas avec Christ physiquement ce qu'il a fait à ses disciples yango alinge salamela o lelo soki zaika pona ba disciple mais le verset aussi to gumbango po ba disciple baza souté. Mais lelo watu o Yesu amata lelo sa image ya église o na ebisi mutu moko confesse eza watu o ngana so matisa yo lelo po oswalité ya moko we ko mema changement na kati ya vie na yo. Alléluia. Amen. Wapi mwasa kondima nani mwasa kondima lelo za mukolo na yo mwasa kondima parce que les œuvres de ta foi vont te témoigner ce matin. O yandime sala melono de Jésus-Christ de Nazareth. Yaya amatina masuwa na boatu pardon elongo na bayekoli na ye atiki bayekoli te lelo de la fois matina boatu elongo na mama moko boye ba mama nyonso te mais mama moko azo comprendre que lelo azo banda vie ya sika bien aimé loko les première convention on nzamba tiena ministère na nga il faut na kota na histoire ya vie ya mutu moko yango ba mama nzamba pambola bino pombo so kota sanga na kati ya vie ya mutu moko première convention ya ba femme de la foi de échanger histoire ya vie ya mama moko boye tango tombola kondima de à vivre gloire ya nzamba et salamelo no de Jésus-Christ de Nazareth na lobia salamela mwasi moko eloko etungisaka yo problème elelisaka yo na lobi na première convention nzamba pesa précision na kati ya vie na yo parce que chiffre eza chiffre ya précision oyo nyonso elelisaka yo ekotika na awa parce que lelo Yesu azotuna wapi kondima na yo tango présenter kondima ya opesa oposa motema na yo oya ondima esalamela yo. On a saisi sa opportunité parce que le Dieu de ma vie c'est un maître de temps et de circonstances. Il me permettre de temps au bama organiser mi loulou pour babenganga l'occipiteur pour na pesa na mutu moko. Na lobi oyo nzamba bongisi pour na yo ozwango ka wana lelo. Mi loulou otie ko sila oyemba loyembo asika. Ah na yemba ki mama Georgette ayembi mais azamo yembi te mais à cause de bolamu nzam ayembi loyembo asika munokono yemba loyembo libala munokono yemba loyembo kotombwama munokono yemba loyembo recite mamo andime sala merono de Jésus de Nazareth balobi oyo banda bien esukaka bien ndenge na ofongola nzela oko vivre gloire à nzam. Ya magi Yesu na baye ko le bamati na boato ya na 5 kuti yo fano na fanda merci lelo na ofongola nzela amen lobita ma tumba roya asopi foi amen tango ye monde ko le roya asopi tango ma Brigitte roya asopi tango obima a foi siko ezoko atire lo ba posa mutema no foi ezoko ningisa donc nei na ote ya lelo ya loko na ozo promesse nzam na so ningisa ngona nzela fo mo kezo kota kati na yo. Alléluia. Amen. Toke ya zala pour les accorder invité ba invité nga na respecter l'air. Il leur dit na sa pasteur a hoté. Donc na sa invité. Donc ba hotel ngale ba ko tshela nga pe papier ao. Ya ngo yosko saisir opportunité. Yesu ma sa bisi ba. Passons dans l'autre côté du lac. Oh. Yesu aza bien. Il fallait pas ça la ka wana. Alors bité enseignement oh. Et si vous avez un matin à mercredi, tout le monde côté à confef. Pendant que la confef, moi si moko. Lokola moi si soko éduqué au diké nation mobimba. Moi si moi je foi pour mobile na la surpris. Makambo e sala magate na foyer wana na nzela moi si makambo e salami. Mobile azala ka tetia pekisa ko makambo nzam. Mais oyebisi na kolantsama na kondima na nga. Makambo wana yolobi ko simba tenga na biso ka semeno e ko simba. Alobi eza impossible mais akeimo esimbi alobi mwasi na nga wana nzambe ya solo zo eza eka likambo puissance de la foi toke ya maki toke na ngambo mususu tolongo na ngambo ya incrédulité toke na ngambo ya kondima pona sene bino makambo mususu toke ya et ils partirent pe babandi ko kende pendant qu'ils naviguaient tango bango bazo tambola likolo na mai Jésus s'endormait. Oh, mosikoli na ngai mokonzi na ngai lali. Yesu alala kata nimba te même kolona lali. Ah so mutu mazo comprendre Yesu alala kata même kolona salini. Alali. Na nabisa mutu moko na domaine na foi Yesu akosala makambo esengela salate. Na yebiso makambo esengela salela ote. Mais à cause de la foi,
yaya aosalela yo tala ezana batuso obongama te opambwa na mois de mars zamba bongisa na avril abongisa na mai abongisa 2019 mais à cause de la foi zamba okota makamuna yo na mois de mars oya ndime sala melono de Jésus Christ nzamba lala kate mais na domaine na foi ya magiake ko lala nzamba lala tena domaine na foi lala nana o comprendre makambo Amen. mama kondima fwe kola Amen. muta kondima tambula nzela mote na batu nyonso basala ba église nzambe pe muta tinda bango mais peut être comme église ko kozata 100 personnes mususu et sengesa ata ba 12 ans mais muta foi aza muto nzamba olekise ndenga lekisi batu nyonso te yaona yebisaka yo ya soki ondima histoire ya Pierre te ndima ta histoire de la foi muta kondima il faut batu ba ndobeta masolo donc batu ba koma koloba na tina na yo mwana nga batu ba koma koloba te libala wane bongaki na yete musala wane bongi na yete ndenge ni ebani ndenge nini azwa musala ya ndengwana ebani ndenge ni azwa libala ya ndengwana yangwane za ba resultat ya foi Amen. oh pona nini soki na famille na bino batu babala malonga te mais yo sa muta foi foi osa différence muta kondima fa la di différence na ibite soki mama moko so comprendre makamna oloba yaya ndenge nzamba sala grande sœur na yo petite sœur ndenge ko salela yo te oh moko fo batu baloba no simbikisi mais yo talo lobi donc c'est que makambo e bouleverser mitu na bango parce que so ça ina aucun normal bango pende bakoyo sala mais bakoyo koloba boye te mais o bango bakoko sala te soki nzamba saleli yo e ko bouleverser mitu na bango ya ona ebisi mutu moko kondima oko zo na poso oyo e salelo makambo oyo mokile ko salela yo te e selo mokili makambo oyo même Jésus Christ kana kité mais à cause de ta foi et ça la melono de Jésus Christ de Nazareth wapi mama sondima makamna oyo bisaye wapi mama oyo sondima na lobi mwaso sondima yonde na zoteya ezali kamba kondima parce que ça convention ya ba mama ya kondima mama nanga esala melo de leba penser na yo ozo sera na gauche mais nzamba pambolo na droite ozo tala liboso ekangami mais nzamba pambolo na nzela sima lokola mwasi oyo ya perte de ça pendant 12 ans asima ke lamba Yesu masia par derrière muta kondima le kanzela mote na bato soki ondima liloba te ndimata makambo osala de la foi église ngoka siko ekomi na bato ebele kisi azwe eza makasi kisi nanga eza kondima kati na Yesu Masia ya Nazareth kisi nanga eza na force ya ekulusu yango mwasi azondima nzambo asalelanga lokola baponinga na premier jour nazoloba nazobongisela yo nzela ozokota na domaine ya foi okovivre bilaka lokola nano viva yango te ezali kambo kondima prière no ezaka nango makasi mais ezanga kaka kondima prière no ezaka makasi mama mais ezanga kaka kondima tala à cause de la foi makambo Yesu akosala ta kosala nini akosala mwasi moko avant milulu mama boko cha témoignage à partir de mercredi ba témoignage banda mama moko ko témoigner ça la yo oh téléphone na yo sonné attends c'est téléphone na yo sonné on soit sango ya bien o babengi mobali nanga o babengi nga bayebisinga makambo ekosala maka semaine oyo nazo comprendre te nzamba makambo ya minene kondima kamte koko bouleverser situation Yesu alalaka te mais à cause de la foi sali nini alali ngana loba nzamba kokisaka na yebisi mutu moko oyo azondima yaya omoni foi na otina ona famille note na otina pa mutu mota prometaki yo mais na otina foi et pas Yesu Masia ya Nazareth lokola yo kondima nzambo atambola kananga aotambola na yo na komba Yesu Masia ya Nazareth makambo mike esalami mingi na vie na yo ekomi tangu ya makambo ya minene bakipaka yo te na oyo ezosala melo mpo bazomona ekamusa nango te asombi bazin nga kuna nango 8 abangi na ye te
bakangele lopango ya na gravité biso pe bakanga ko bakangela nga na bala ya yele mse ko suka na ona nzela moye baloba mabe pona yo ezati même ko ba yoka bazolo ba ipare mariage ne ko za la place tel oh et comme pe ya solo na ndimi na ngate mais amoni salami akomi koloba feza za ngo libala commission pour elekeli bango ba changer langage na bisi mwasa kondime ko salambela yo makambo bela ya penser na yo au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Nanu batonga yo te posa kano ne loko te. Batonga ka yo te posa ne loko te. Tant na saki na bon samaritain. Na on sala ba succès na ngai. Na hotel Venice. Na sali production na ngakuna ngamoko esimbi. Na sala salon de coiffure simba bayana nga quartier bazao. Na sali groupe à théâtre na yekola théâtre na groupe à mutute. Nzamba bimisa nga Mercedes. A formanga na sala groupe yo sala succès monde entier. Bazo changa katiana ngo bilo amike. Batuna théâtre batoma mape na ngo. Ba trouver normal. Mais tango nzambe atali depuis l'éternité. Alobi tant ekoki CFC salama. Tango CFC salami. Tango kake bandi. Mabele ko moningana na ngamu na bango. Tango kake bandi. Bakomi koloba oh. Mais église bandi kalatin. Nengini ne ko maboye. Bouleversement ekoti balobi asimbikisi. Na lobi kondima na we lobi sabanguna na yo. Kondima na yo lobi sabanguna. Na lobi kondima zoso na poso yo. Elobi sabango. Bakoma bilobela mwanza. Bakoma bilobela mwanza. Bakoma ba porte parole na yo. Kombo na we ko sina tena minoko na bango. Bakoma biloba loba. Bazo kipe hotel lelo mena ba coin et comme ma solo na yo. Na lobe salama na ndenga malamu nom de Jésus-Christ. Et salama au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yesu Masia Nazareth akota likamuna yo. Yes. Lelo sa premier jour so précision lelo. Chiffre eza chiffre ya précision. Lelo so précision. Amen. Lelo na epeza po mama moko na fongola ye na makamba kondima. Amen. Potangu ba koya siko na sani ba ochela oka. Yo zo zoke. Amen. Soki ya bino ba lekela boye yo lekela kuna te. Soki pop bango ba mona loboko ya nzambe ba kendaka na nzambi nzambi ba kosi bango mais yo so luka nzamba solo amata na ikulusu. Ya iget maka mwanzambe nengo ndima nenge salama. Amen. Nzamba luka bato fa lobi soza na ondima olobata na ngomba longwa. Kende ko alobite soki bo wana ba relation bien. Alobite soza na famille riche. Nzambe kuta luka bato si ba komi na suka. Tango nano ba docteur obeta tolo nga docteur na ngala na mama yo docteur na ngaza en Afrique du Sud nzamba osela so docteur asuki ale ya tele masali. Alléluia. Yes ngoya. Yesu aza bien. Amen. Yesu aza bien. Yoka bien aimé dans le Seigneur. Yesu ali. Comprenez la Bible bien nzamba la te même kolo wana salini. Nzamba la li po sala mutu moka bola. Ya magi alobi nini ma fille. Un tourbillon fondu sur les lacs. Oh, mon pepa makas sur les lacs. Tu n'as pas trouvé sur le lac. C'est que tourbillon. Tourbillon, c'est là mon pepa est sani et tourné. Donc bois tu qu'on résister te place tourbillon ça. Place tourbillon so sala maso boke kota wana. Bodindi. Et qu'on balu sa boîte beaucoup. Mais Christ a vu toquer de l'autre côté. Christ n'a pas voulu que akeko boma batu te balobi bano oyi mukomusu bazo comprendre ya Shel balobi augmente-nous la foi matisa bisoni kondima po baye ko ba comprendre que sans la foi est impossible ba sepelisa zambe yoka bien aimé dans le Seigneur mbonge bandi en réalité ba ko ko oh mais Dieu me biso ko to poto kufa to ni ye moko vrai pongi or so zongi ah Bible ça bien so zongi na mukanda na Jonas. On remarque que Jonas a lalaki batu bazwaki biloko babwakaki na mai. Mais Yesu alali batu babwaki bilote. Yesu alali ya Jonas amemaki malédiction. Mais pongia Yesu ezo mema dimension ya foi po bikamo sa nini? Esalama. Soki Jonas alala pongi na masuwa profond sommeil
pour détruire ba vie batu mais Yesu Masia lala ki pour na vie mutu moko tombwama Yesu Masia lala ki image ya molimo mo santu pour que vie batu sa nini etombwama yoka tourbillon beti tant tourbillon beti na kati ya lac makamuni salam La barque se remplissait d'eau. Yoka balobite et kotimai babi eza rempli donc na linga les années ba maman to réaliser bible boatu etondi mai kolala Yesu Masia na boatu et ezaki munene te Yesu Masia na boatu azaki munene te aleki boatu ke boatu sukile kota panzi te donc boatu nde eleki Yesu azana se siko boatu etondi mai c'est à côté na sa mai dans la Bible bien boîte comme rempli so babi remplir cantine on a mai c'est que ton dit ça cantine na mai cap boîte et ton dit mai tala dans la Bible bien ça bien donc Yesu ce qui veut dire azalo comme ça vient na sa mai mais vrai pongi poser tranquille azali kamuna mutu tangu Yesu alali boîte comme rempli na mai qu'est-ce qui s'est passé ma fille Maggie? Et ils étaient en péril. Pebango bazo kene na kokufa. Mbonge zo ningisa tourbillon. Bazo kene na kokufa Yesu alala. Yesu Masia salala na vie na o. Alala poani parce que vous en condimate. En réalité Yesu Masia ko alala te. Par révélation symbolisant qui symbole ya molimo mo santo. Tant molimo santo alali na kati ya vie na yo. Et l'homme monte au salama. Parce que lui-même, Allah l'a raté nimbara. Mais alobi n'a tristé pas le Saint-Esprit. Mouto a tristé, a sotarate, a gangarate, a zalaka mawa. Na mawane wana cause pe pour yatira lika wana pourquoi parce qu'il a dessus. Alors mon lit mon sang tout so sali ma bé. Na kati bomo ina la pongi. Ya mon lit mon sang Yesu Masia s'est représenté qui le kola mon lit mon sang parce que le Saint-Esprit s'appelle l'esprit de Jésus-Christ de Nazareth. Donc Allah li pongi. Pourquoi molimo santo alali pour basali na bauli sumu te parce que pene pene Yesu mutali sumu ko ozala te mais seulement pour bazanga ifua Amen. So ozangi fua okoyi ko sepelisa nzambe te yango Bible lobino mukana Hébreux chapitre 11 na verset 6 or sans la foi il est impossible de lui être agréable so mutu aza agréable te pour na yo otika lo sale bolamu te siko tango za agréable te pa nzambe ce qui veut dire ozwi nzambe olali se pongi na vie na yo siko nyonso wana babili sans la foi et ça te ka oza mutu ba prier mais sans la foi aucun ngomba mais ngomba ngo ke Yesu Masia na bota salani alala nana comprendre Amen. toke papa ya toke yamaki Ils s'approchèrent et se levèrent en disant Maître, ba posani penza pene pene na kata boto ba oleka na mai jo na kata boto maître mokonzi toke Maître, mokonzi nous périssons. tozo kufa awa na Kongo na Kinshasa tozo kufa Yesu za wapi tala bana bazotanga te tala vina ngezo simba te ashe zo pusa na libale zate musale zate na tangi tala nga mwasio na nyo kwama ba classe ya pass mais na osala te Yesu tozo kufa za wapi Yesu nazo kufa oza wapi Yesu za wapi tala bana nanga ya baninga bazotanga malamu mais yangai oyo bazotanga te tala place tozali tala boye nyonso tokomi na suka Yesu za wapi nazo kufa yozo tala nazo sambela bien Yesu na banga kayo mais nazo kena kokufa Yesu tozo kufa za wapi na kena kodef na kena sefse leo na ina confef mais nazo kufa Yesu za wapi yoka siko yemoko toke pa ya toke ya maki S'étant réveillés, tangu Yesu Masia alamuki nazo mone siko yo o place makamana olo basiko yo o réaliser no ngote ngana mo tangu Yesu Masia alamuki bilambeza kopola bilambeza kopola yes. ochango katin Bible est bien a changer le wapi Yesu atelemi bilamba ya kopola ya maki alobini Il menaçant les vents et les flots, a menacé mon pépé pembonge a menacé le lokondi mamutu moko eza soute Yesu Masia menacé leo yo olobaka na kombo na yeme yo mutozo lo déclarer yo so déclarer mo lobika na kombo ya muto ya longa yo a menacé du coup toke ya qui s'apaisèrent. mbala moko mbonge na mupepe efandi Kimia. toke ya magi Et le calme revint. pe kimia ezongi
Vas-y ma fille. Puis il leur dit, Pe ayebisi bango. Yoka siko mama na likamu. Pe Yesu Masia tangu mbonge fandi kimia. Bango bi bazwi kimia. Bakomi ko pema. Jean, tu n'as pas d'ailleurs. Viens Mathieu. Viens. C'est pas ça compliqué. Biso to bando ko ganga. Mbonge. Ko ganga wana ezele mbalo sam. Mais le sambo na yo ezo solution te so yo loko mo ezatu. Baba no ganga. Pour jamais batu balingi ba kufa. Ata na mutu ko so chauffeur a beti po batu to ba ganga. Na kata mai ba ganga ki. Ko ganga ezele mbalo sam. Mais ba gangi na lo sambo oyo ezanga kondima. Yango be feza la kité. Kota retraite sans la foi au bimaka ndo côté là. Kene mangenge ngene bisa ko somba banzete. Somba talo kwa mupiko bakoni. Kitana ona mutu po batu na soba ibake uti mangenge nge po me moko 500 ba omono bien te pokoma lokola avec les autres kana nzete. O tambola bongo mais o kitana nzete o kitana réponse te. Mais soko mati na foi. Ka tango o mata. Nzambo kitelo nyama lokola Abraham. Parce que soko ina foi. Il est le chef et le consommateur de la foi. Tant que vous présentez biloko, tant que vous matana ngoma na biloko. Yesu Masia nanzala kondima. Diko zo accueillir yo aller foi na yo apeso posa motema na yo. Mbonge fandi kimia. Alobi na bango. Toke. Où est votre foi? Yango wana ya iti. Mama likambu ya yango wana. Où est votre foi? So ezaki nga nanga tuna bino est-ce que bino bwana makasi te penza boko wiko koksimba tabuatu mais je me suis comprendre que la makasi nzoto te eza dire ya losambo te mais eza makambo ya kondima. Où est votre foi? À d'autres termes soki bozali na ondima bonga botika na fana ngati na ngeke kuna lala te ngana fana na moni bino bo vivre gloire na ba yango na websa mutu moko soza na ondima na de la foi na omona na omona bikamo nzamba osalelo na oyoka témoignage na ona okumisa nzamba. Où est votre foi? Toke yaya Saisi de frayeur bakomi ko banga et d'étonnement, pe ekomo lekela bango ils se dirent les uns aux autres, yoka bakomi ko lobana moko pe la moko mosusu yoka quel est donc celui-ci oyo mutu ndenge nini oyo qui commande même au vent et à l'eau, oyo azopesa meme mibeko na mai pe na mopepe après et à qui ils obéissent. bongo wapi mopepe na mai ezosala nini ezotosa etosi kaka na nzela na kondima kati na Yesu Masia. yango biso atoza na centre évangélique de la foi à tata mwasi te, de la foi à maman kulutu te, de la foi à tata kingandi te, mais centre évangélique ya kondima kati na Yesu Masia. Na ebisi mutu moko kondima no ezolongisa yo lelo. Amen. Na ebisi mama moko kondima no na kati ya CFC ezokolongisa yo lelo. Na solo ba mama sondima esalamela yo. Na lobi ya histoire tika na confesse liboso ol ke tangu na banda convention nde na vivre bolamu wa Nzambe ya joli makambo elelisaka ofe sila il faut banda via sika lelo za kodefte lelo za confesse. Mama nanga wapi kondima nao? Où est votre foi? Yesu apekisi mupepe tosi matuni bayekoli. Où est votre foi? En d'autres termes, si vous avez la foi, vous direz même à cette montagne, à ce vent, arrête-toi et au sani et tellement. Quand tu as la grandeur à problème, si vous avez la foi c'est la force des chrétiens. Femme, où est ta foi? Moi si wapi kondimano. Libote zoke na kokufa maman sa wapi? Femme, éduquer une femme. Ba français balobi c'est éduquer toute la nation. Mais maman, osana kati anda kubana ba otanga te po ba frère ya ko foute ezate. Chaque fois moi na zonga me yo trouve ngo normal. O papa na bangazana musala tenga no salani. Or yo ko changer ba donner même ya musala ya mobali na yo à cause de ta foi. Parce que si on a condiment, on va vent où ils ont menacé mobali nanga, vent où ils ont menacé vie nanga, na tomboli le boko. Il y a foi et aliboma. Ngama kamususu, yango moni mutaye, papa, nazo minyo kama bi, onyo kama pwani. O papa bondela na bi esala mela yo ko lansama na kondimano. Et ça problème ni on soutient e ba sija, et ça na basala nzama mata mangenge chaque fois.
chaque fois mosu pas que siéger une année 6 mois 2 mois 1 mois akene ko lukanza na mangenyenye le msupe akokita mo apelo ko ya nangote basa belé basa lanza siko ngai na grâce anza na message apesanga na expérimenta puissance ya foi kata vinanga na mona makambo na lobby makambo salami ozongi na kibomoto lobby oh te Yesu masi aza solo parce que yo moko likambo salami eleke yo réaliser que na bomoto eza impossible yo kakoyo oko osali kambo ndengwana mais tango salami o réaliser que non nzamba zo luka bata ondima et pas ikondime salaki e bakisa mili suda davantage yo on appelle ça témoignage bande ko msuba yebian bana kodef bana CFC msuba yebi na bandi vie na so évoluer nzamba pesi message à fois tozote comme il faut na tambola na mutuka na mutuka te bien aimé soko yoka bible te comprendre que nzamba tambola na ba Pierre banuna bakenda mais ya nzamba kala masala makambo asika azanzamba mukolo kasa nuna te. Il s'appelle Jésus de Nazareth. Suki ya pembe bimate na mutuna ye. Na oki posa funa tambula mutuka. Bando bana da biso à l'étranger, ndeko kale ba yebi makambo ya Sinar. Bando divorce ba yebi. Toke anniversaire. Ya émission moko coup de théâtre, genre non, émission mo TVS et maman Chantal azan Angola. Ezaki anniversaire toke. Ba président de ce groupe. Bando na ba poudre de chasse ba ina mami tuka na ba. Ba parquet na libanda bandeko divorce bandeko Caleb passer de la foi paye nzamba tombola passer herbi mu comme ça bisinga lobi papa dimension de tomboli kombo na vie na yo e ko kanate na lobi oui mon frère so natali kombo na obunga nzela parce que na força te pona tomboma na kindeka ye o azo tombolanga na continuer ne amemanga sika koki or nzamba zo zela ngate na zela ga ye ya makamso nzamba osali zama nzamba osala te ndima ke ekoiko sala mana semaine wana et puis so ndimi omona ngwesani ekoki sama kotikela nzambe mikumba ya vina yote ke nzamba ko sala kaka te makamso nzamba ko sala kaka ezate banga nzambe zwa décision moko lo batala na ndimi ke nzambe osalela nga poso so saleli ngate tata lo va peut-être nazo tambola malamu te mais lo ko na otambola bien yaya alobi oyo kanga na se e kanga mawa bon likole kangi muta ofongola ozawa salate zo nzamba ndoze la ngana loba to si c'est mission ezaki direct to si c'est mission na milobinga mona bitelo kona na makolona ravite pour na zo transport na bimi bona telema bato ebi TVS 1 ba ebi na pesa témoignage c'est un témoignage vivant na telemi na ngambu soko wuti TVS eza na direction oye keti morgue ya mama yemo ebi misoti na wileri bato waza kotia na bayebi na telemi côté ya pressing ya papa sola na telemi na onse la siko ba taxi sur ta boulevard et so que ne victoire tant na telemi wana taxi petala nzambe soit komi yona ebi sota au fur et à mesure makambe ko mama kasi na vino so kangami na nzambe seke lipambole komi penepe ba mikolo baloba nkalu Chris oko uta na ngona mai mais yeko parce que kana pene ya ndako ezana bato ebele barata lipamboli pene na ndako parce que amoni sina suki atiki na ye or tant diable amfute o tiki aux échecs mais soki na bisa bino zemi ya 9 mois ya normal comme une douleur c'est que moi nga sali mais moi c'est azoba ko lobani bongo libuma ngo kapasi bonga na lebi oh kasi pasi yango yango ngo bikitisa yo mwana alléluia yo ka bien aimé na telemi tala makamza masali la bato au fur et à mesure na telemi boye bango siko kuna ngana kenda kia femme transport ezate donc nzamba bi telema wana o mona makambo atala boye kaleba ya leki nde na telemeli boye bango ba mona nga mais nzambe so pas frère ba ona aveugle mais bande kona ba mona nga te pona tikala okemba wana na moi ba leki divorce ya leki pour de déjà ba leki ba tutu bazo leka maya miso etamboli na miso na bi Seigneur na sala nini pona zanga ta mutuka otambola tala baninga na mituka bon basala nini po bazwa mituka bomba pe mutu te pourquoi panga yoko témoignage na succès la maté mwana moko tozala na yi ya quartier soka moninga azaki chauffeur a pasteur moko soto kutene vie yo na dimension na yo okoza sumuta makolote
kotenga na kenda libanda njiso na bisi bango za vie nanga bandima akute ko za vie nanga donc vioza na kombo batu babika yono oza bosana bandaku wana ba mituka batu musunza mbatinda penepene eza po batuka ote yoso mona onko tuka mais eza po ba rappelo ke vi o sala makazo sa nini obima makamususu oyi yana dash qui dit critique eza malamu mi peso makasi so za critiquer te o mona lokozo mener vie ya bien mutu ala salité so afande pa ya mutu aleke na salité o mona yoko ya sa propre mais nzoka salité mais so ke pa mutu sa propre ako na salité o sala makasi ko ma propre lokwa mutu mwana ono mko msusu ayena jeep atelemi amoninga na re na unza 6 ve ok abina keka che ngana ok Saint Thérèse ve makamona ebisa yo hotele masuna barete azolo bana kote mana barete aopianga pe mbongo soma mutuka te or langa janzambe kanza mazo tindika atsala lokwa zo tuka mazo tuka te habita la ve pasteur asomi jeep on a passé ya zomi Mercedes a pasteur fa on a parking pasteur alinga ko mingi yo mo ebini nga benga ka yo alinga ko kende pa ya pasteur bo solo la ko tekelo mutuka wana tant zo tindanga na pas même na $50 d'accord non sola naï et le qui trop or kondimanangi bandolo bisanga pa frère na biso mo za l'église mère frère wana ba biso ba yebi azana 13 frère kemba bongisa ba Mercedes na victoire na ebisaka e papa mutuka liboso no soma na vie et oza Mercedes poso ina ko somba pièce de rechange te yo tegela ntana o ayota ko defso ndo defsa siko mukolo wana na lamuka na tongo na lobité moi na loba trop na Mercedes a passer na bengai salika foi la démonstration de la foi moi si wapi kondima na yo yaya kondime longisa yo na suis courage na bengo zawa pona zabo ngala bi yaka na ina soma Mercedes wana bien aimé dans le Seigneur tant na loba nebo na même pas na $50 moi si na ngaza témoin tant na zo kende kutu na yebisete po mona lokwa mutu na komo funga ba vis aye na bengi frère mécanicien frère ngambe zawa bi ke on a zako ngabi na yama tamsa ko matana otenga mono peso transport ya na ina soma Mercedes tokei tina parking passer ayibiti mais toi na chauffeur neza ki moyibiti afongoli moteur tali alabia bato yebi Mercedes a lat neni bon faut na démarrer moteur faut son mata carburant combien de litres 5 litres nana bon 5 litres so na yebisi ka 5 litres nana bon te boyo so mutu ko zo na yebisi te na moni lokola ezaka ya ko meka chata 2 litres amen chata 2 litres batindi bakesomba 2 litres pa bakadafi bache ba démarrer atali mécanicien talabi oui eza bien bon to qu'est-ce que papa ko le mutuka la foi c'est la folie to ke to komi na ndako pasteur to fandi pasteur abimi na chambre papa Jean-Paul boni ngala bi bien bolobini na sambeli wana nini ngala bite papa na yepo na somba Mercedes na pamboli nzambe ne yo somba ngo pour peut-être lobi personne na difficulté mutuka na sengi yo pesa nga tu et tout papa pesi prix a pesi prix alobi na masiko olobini papa Jean-Paul natali mutoto yaki na mécanicien natali na chauffeur na yebisi mécanicien ya to sola na toke kinzonzi na libanda na bi monta siko passer à lobby toko pesa net combien ali boko on ata 200 ko ozwa na ye pour nga monde na bine na expliquer ba makamu susu atuni nga boza na combien ngabite yo ebisanga lokwa 200 ça va toke to yebisa parce on ebisa na mbongo takolo bana ko sasa nga ba jebo ete po kondima ngesa kondima na ye te muta kondima amona ka ngomba te mamona oza sima ya ngomba parce que derrière la montagne il y a la gloire de Dieu. Pourtant akoloba montagne Bible dit sona zana kondima na kolongo no longo aboka mana mai okotosa alors sima ya ngomba il y a la gloire de Dieu. Yango muta kondima a contourna ngomba te me amata ka ngomba. Yoka sikoto koti na ndako to epa papa Jean-Paul bolobini ngai papa to na lolika 200 alobi bon loko les ayo ça problème te pesa so yoko bandolela pesa na ebisi na bi papa yoka na ebisi loko moko eza makamuso ezali sumu te mezaka sagesse. Abraham awanga na Sarah lobi aza sœur nanga mezaki mwasi na ye
mais na moni na Bible était place nzamba lobi Abraham oza muta lukuta ngana linga bata lukuta te babenga ngo sagesse makamususu so lobi vérité eza lisumu te mais koyiko memila mutu ngambo ndeko monga zo gérer makamwa mbongo ya entreprise abatu azana saki ya mbongo alinga mwana na ye moko ka yazana ye mwana wana kufi yo moni na mbongo musalo ebise mwana kufi andolela kangisa kya mbongo akotika ngote siko so bakunde bembe omoni place bakombema ye pombongo ebungi siko muta mayela oloba nini mwana za tungisa makasi ya onto bengi yo so moisa di okoma totala mwana nana olobi vérité te mais za lisumu te eza sagesse na saleli sagesse na bina papa bon nana mbongo e na ngola e pas leki nanga mais akenda i Brésil akoya dans une semaine tozaki mardi prochain na yo tika mbongo papa lobi papa Jean-Paul Kamote soki mutu aye ko somba na oteka te parce que na yoka na yebi et si to sololi tozaki na frère nanga Prince Mavuba ya groupe Les Bons Samaritains mardi ko te Prince aye na tongo na ndao yeko fa fane kolo mutu ka te ma ye na tongo na ndao oh père mardi to yoka na ile lopo na mama mutu ya ndenge ni na bi frère ezama kama mardi te ezama kama ozwa mutuka wana ndenge zawa soki na zwimbongo te ata père obi ateka ngo batu ba osomba te omwe muta ondima mama nanga za awa tolito soma lopango moko ya mama nanga ba mama na bayebi biso tato kolina 13 azana kati église na botan komone lopango tolinga to somba ya bango mais aoye batere sina ebisa nzambe lopango na bangwana soyi église na ko simbo te ba oteka te dena lo mama oyo na botan komone mama nanga za lupango na bango batu bando ya otala ka ba ozonga bazo ya otala ba osani ba osonga muta ko ndima ko eloko no momena ko lokango ti no ozonga ponga na bina nzambe na lingi kaka oyo na ko kanga batu ba frapper na aveuglement pas ya na ngito takene nzoka biso to mona ngoya bie pona biso nzamba eko sunga mbongo ezwami ndambu ezangi $500 Nathalie na na serre nanga mo bazana mwa mbongo na benge na telefone obi yaka na ina ndona bi na lo hodef sanga 500 o na mbongo te mbongo moza mobali nanga me mobali nanga na ebite tonga ozana posa no me na ko def so 300 yoka siko akei afongoli mbongo ya mobali na ye azulinga 300 siko mobali aye na pokwa ya zui fongola bombola mi na posa mbongo wana po makamofo na soma bilomo yoka ye alobi fongola place na chaki na yebite yoka mobali to buka fongola kitoko botoke buka tika no luka fongola malembe malembe tala kondime eke fongolo na batu bako défendre nde yo so sana kondima batu bako défendre yo ser nanga na zolo ba mwana na za a mwana sala awa na protocole ser na zo 300 pesa ngana kanisi mona epa papa na etika mbo yoka bilobele zo ka papa na zangi desa papa Jean-Paul isa problème ite na kote ko mona teke na benga yo wapi desa wana ona ngana sali kamso papa Jean-Paul afuta imbongo nanga mbele na pesa babite zo moto ka kine mukolo ka ko rozo salini oye ko pesa mais cela ne dit pas que faut na zana mbongo ne pona libela pa lobi bongo te na zo ki mbongo ti suka nona ya ko pesa heureusement ce papa là c'est un homme de Dieu qui sérieux mais akufa na lobana lo sambo nanga nzamba kanise na misala na ye bien aimé dans le Seigneur na tambula na mutuka pour la première fois Mercedes 190 na sombango par la foi ba oba yebi na koma kyango na vitre lokola kombi lokola 207 ba bikomela mwanza na lobiso ba mona voiture Lix mais ba combien ngo ka bikomela lokola 207 na koma parce que c'est la folie komango fruit de la foi ti lelo mutu na tekela tambula na ngotikela ka bongo fruit de la foi mbuma ya na ina suisa na yebiso mama batei bazoya sima na ngebele na yaki pona yebisa yo wapi kondimano makamu nyonso ba mama bakoloba awa batei bakolandana soko sangi kondima o mona ngote isana batu mususu aye na sani me ba servir yete mengana lingi sani yo yozozwa tango bandeko bazoya na biloko oya ye na pondo zwi pondu soko liaka ngoto ke kopesa bana no balia oya ye na musuno zwi musuni soko liaka ngoto ke pesa na libota no pe libota no mona ke mwanzana donc chaque jour isana nourriture ya molimo oba ochana sani yo nazopesa eko suka na yote isana mususu eko zala pona yo moko mususu eko zala pona bana na yo mususu eko zala pona libota na yo et ça la melono de Jésus-Christ de Nazareth otelemi ya Yesu ko zwami telema bien aimé telema mama na ngai
telema mama wapi kondima nao Yesu alali na masuwa po te ya batusi la foi nzambo alala rate asepela lala po te ya biso si la foi wana oza miso okangama banda kotala siko est-ce que oza na kondima na bondelio soko ozala concentré na confet foyo nde vivre la gloire nzambe soko ozala concentré te ya na lobino ozala awa chaque jour po ebite mukolo nde nzambe akuta na akopesa mukola liboso na pesi po na bana akopesa mukola mibale le mso pesi po na mobali le mso mukola misatu na kopesa po na yo donc saisir opportunité wana na sani na yo ozwa distribution nyonso ya repas o ezosala kino na suka okumisi nzambe mama na ngatala bo moino est-ce que oza na kondima le miso banga trop obanga mingi soka likambo ekwei ngape na nzambo na ebite nzambo na obandi kolela muta kondima alela kana lo sam malela na miso abatu te parce que batu bapesa na bango sécurité ata muta ko opambolo so nzamba si mutema nita opambolo te kanga miso ya pesa nga matoi na ebiso leo na ko sala nzela kondima elongisa batu na ba difficulté minene basala nango ane na mbongo te mazaka na foi dans Jean chapitre 11 devant tombe à Lazare avant ba kena tombe ba mama mi balé Marthe na Marie Marthe asanga kondima ezaki pasi pona ye ba fana na Yesu Masia me kondima yate azo ebisa Yesu Masia soko zalaki mende kona biso kufite Yesu Masia ebisa ki binote que dans sa résurrection makambo ekufa na vie na bino ngana ko sécurisation so bondimi abandela ne t'ai pas dit que si tu crois tu verras la gloire de Dieu na yebisa ki yote que soko ndimi na yebisa ki binote Marthe que soki bona famille a bien ne boko réussir na yebisa ki yote que soza na docteur a bien ne maladie ko sila mais na yebisa ki bino so boza na kondima en d'autres termes akotuna où est votre foi bakomi na cimetière alibolo la libanga yoka bango ben crédit il sent déjà ça fait 4 jours qu'il est au tombeau il sent déjà bien aimé à ta vie non c'est koufa spirituel mais pola et pola mon tout 3e jour na sa mabele batu basala petit babi muta s'expose aka 3e jour muta beta canon na se mais Yesu est 4e jour. Azela ina no abanzana. Si mayaya. Zamba zela ko koma pe na suka. Si ma confefe ya pona yo mama. Tala siko kondima na yo. Eza wapi? Siko ngo sambela. Yo kangai. Olo bana nzambe merci. Pona grâce à salioza na confefe. Eza ba musupe ba kanisi me ba banda lobby. Mais yo bandi lelo. Lo bana nzambe merci. Ndengo sana confesse pe pona loba oyoki na komba Yesu Masia Nazareth to sambe sambela ndengina no sambela te ya c'est la première convention de cette église et c'est la histoire na finale sambela lo ndengina no sambela te makamu faut saisir il est le maître des temps tant ya confesse les attend yo simba promesse ensemble les attend yo profiter nango likambo wana tukisi yo mingi nem sute ese na mboko te yango sona sekura nza pose sekura nza ezo senga lem su traitement te lem su senga nango yaya kombo famille na bino te yoka bien aimé yoka bien na osambela no ba sujet misato ya pamba sujet liboso yango ya mibale obuka incrédulité na sepeli ndeko mwa lobi ah papa banana comment osambela nazaka liboso so likambo ye mutema passe ba tension mais banda na koma na CFC kondima nange kola na koma mona likambo nyonso normal muta kondima loba tout peut arriver sauf rien même muka atambula na obanga nzambe po nzambe jamais muta obanga otike na passe nzamba za muninga na hote
Pour asaler likambo. Il faut qu'à expliquer. Normalement, ils sont passés pour nous pamboloter. Abenga Moïse, ayebisa été que dans désert, ba hôtel melao, ayebisa été. Alors baka kebi sa libota na Israël. So ba tuni loba, je suis mtatindi. Il y a le nom dit de l'Éternel qui existe. Et on m'a dit makambo sunza malingo le kaka zamba me kota na promesse. Siko yo olingo telemela libanga liboso tomba la zai solobi hôtel la pierre. Bolongo la libanga. Ennemi ya kondima, et c'est incrédulité. Tango banga ga makambo ekomelio, tango ndesheke bandana vina o. Il fait dire qu'on bangi passe sur accès na vina. Mais tango lobi non, passe nazo kama yo sana pouvoir te likonanga. O wana bozo kosa. O yangai akoma na niveau wana te. Po Yesu Masia sana kondi, azako azotala kondima nanga, pe azana bomoi. Na ebisi bino, situation obozo mone ko changer. O beno ko kumisa nzambe. O tikeli charge ngo pa nzambe yo komino pepele. O ika sango résultat changer. Tombo lo boko ba. Deuxième sujet au bouc incrédulité. Lobankolo Yesu Masia à Nazareth. Yazala ko telema. Otonda ki nzambe yango zaki akofukama. Okitaki. Siko bitumba. Loba Yesu Masia à Nazareth. Ozanzamba bomo inanga. O matelanga ne kulusu. Pongana lelate. O kufelanga ne kulusu. Pona sala mwasi esengo. Pona sala moto esengo. Eloko ezotungisanga. Soki pona sanga ki kondima. Lelo tuninga motuna. Pona poso mobimba. Olobina ngai femme. Remplaçant na kombo na yo. Olobina ngai femme. Wapi kondima na yo. Ngai yo liboso na yo. Incrédulité. Libanga oyo. Oyo kanga Lazara finanga. Asekwa te. Yo lobina roule yango. Olobina longola yango. Yo libanga. Oyo kanga promesse nzambe na finanga. Lelo ozo longwa na finanga. Yo oyo talisaka nga. Kesi na so échec. Libota nange ko longa te. Olo bango bien te libota nange ko longa te. Bana nanga ba ko longa te. Santé nange ko bonga te. Mabota nange ko fongwa te. Nyonso yange oke liboso te. Lelo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nazo yebi so incrédulité. Ozo longwa na vie nanga. Ozo longwa na famille nanga. Au nom puissant de Beta maboko bana ko rouler yango. Longo l'incrédulité ou est-elle ça va échouer. Longola. Décision. Rouler les banga longola les banga wana. Nana yebisa makambo simate. Elongwa Lazara c'est quoi? Libanga elongwa Lazara c'est quoi? Libanga elongwa Lazara c'est quoi? Yesu Opesa kinga bokonzi Tambola likolo ngoto Alléluia. Napesa miti Apesa bokonzi okwesa libanga. Na la solution âge avancé na. Nakobakela ni pepe. Bona yebi makomi ezali Kuya ya kobokola Kopanga Iloba na yo mopanga Kopanga na Yesu Kopanga ina bapasi Kanazwa bosomi Kopisa ye mopanga Kopanga Yesu
Lazare Yesu Masiya ina makoki ya koseko isata libanga ezali ko empêcher liloba Yesu te. Mais Bible zoloba Yesu Masiya Nazareth a Bible longola libanga. Eza makambo sofoka libanga elongwa po gloire na Nzambe moni sama. Yoka bien-aimé. Fongola boko mibale. Sikoyo. Yoka yaya. Yoka bien-aimé. Mote union soit préparé ou à goleka ana quelque chose. Oza posa kondima. Fongola maboko ngo senga kondime pa ina basenga. Eza likabope. Eza parmi ba don. Apesa na oazo senga. Kondima yango za na posa na. Ndeko moko lobi ba yekole bazo Yesu Masiya bi augmente-nous la foi. Matisa biso kondima. Ba comprenez que makambo to tamboli na mutoyo force na izaka foi. Yaya yozo senga na suka no communiquer au foi. Yango yo banana ko senga opa nzam tango na ko déclarer ba musuba ko supporter puissance à foi te. Bien mais la puissance à foi est déplacée na bangomba. T'as la puissance dans la carte à foi. Donc ça dit quand tu demandes la foi, tu demandes une puissance qui a récite. Yes. Et ça la puissance, so baraté mystère à foi. Et ça la puissance. T'as les locaux sont déplacés, c'était sycomore. Et sont pico la sycomore. Alors ici vous avez la foi, vous direz même à cette sycomore, déracine-toi et va te planter ailleurs et obéir. Au sein à foi. Yoka yaya. Yoka. Oyebi sanzam. Kolo atambonge mi pepe oya. Nazo sengo tondi sanga na ondima. Ba va mususu ko permettre na vie na nga pona longa ngona kondima pona kota na nga mususu. Senga kondime pa ina nzam na komona Yesu Masiya Nazareth. Senga comme sanga na osambela pona photo succès. Lela tamba tondi sanga. No ba tondi sanga na kondima tata lela ya lela pa ina nzam. Alléluia, elongo na yo. Alléluia. Jésus, alléluia, alléluia. Okonza mon pépé ezayo. Bonga fiande konanga kotele mana kondibo ezomata. Mama zozo kondima esika. Kondima ezomata we kolongisa bangomba. Na banga te aya. Voilà l'état et la bien-aimée, senga kondima lo kwa likabwe kitali kona yo. Problème tika la problème te pona yo na kondima o mona solution. Muta kondima mona la solution mona la problème te. Alléluia. Alléluia. Jésus Masiya Nazareth. Jésus Christ de Nazareth. Alléluia. Kondima kake pesa makasi ya koresiste kolo. Ata mosala bamengani kondime kweya te yaya. Kondime kita te pengwa te. Alléluia. Alléluia. Mana poni yo yaya. Yo le consommateur a kondima na ngai. Yo le consommateur a kondima na ngai. Le consommateur a kondima na ngai. Kasi yo te le consommateur de la foi. Nazanga bongo menasa na kondima kopesa yo kopesa na. Elokona yo yaya. Elokona yo na kokoma. Kondime
azali na posa ya kotanga kelasi Alléluia. nani akosali Yawe kondima kwa tele boso ba problème matisa kondima yaya difficulté ekwesa kondima te nani akosali biso toko ba likolo na yo le consommateur de la foi balobina wana kokite kosala lokola basusu mpona ngesi kasi nakoyi kosheka nzoto mpona yamba yo yesu naboyi nanga kosede versite yawe kondima kake tomwami naboyi kosede kondima kake longisa yaya naboyi monganga kondima elongisa yawe naboyi nyonso kondima elongisa ngai liboso na oyo yesu masiya. Alléluia. Jésus. balobi nanga na lekeli ntango oyo ndimi kosalela yo bakambogeye eloko na yo tokolongaka c'est le temps. La Bible dit on donne ce qu'on a. Yoka. Yoka. Yoka yaya. Yoka. Na kibomoto ba mabaka ochanga pe na clôturer na kibomoto. Mais basale rarité. Molimo santo sungi bango bachanga mutu aliboso. Mama na sana mwana na likolo bozwa mwana na balcon. Foi ezalaka puissance. Yango moni ndenge kaka nzamba longisa nga na kondimo na zanoli liboso ya Yesu Masiya ya Nazareth. Yango wana na communiquer kondima wana. Ndeko mususu ozana libanda na kati na likolo oko supporter puissance wana te. Ezali kama molimo mabete. Ezana likambo ya puissance okoma komona makambo nyonso ate yeme yozo mona solution. Mais mingi ofanda na problème. Mais siko na ina communiquer au foi. O ataba tuba yembangu na problème. Mais yo talika solution e kulus. Obando força ngote. Kondima epikola kanzeta sycomore. Nzeta sycomore leki nzeta baoba. Kondima elongola ka ngomba o nzamba sala. Epikoli yango. Yango na force olingozwa. Zala ko telema. Zala ko telema. Protocole veillé sécurité faisant pas de supporter puissance à fouater. Pendant le bino na milulu oyo na kombo Yesu Masiya Nazareth yoko témoigner. Ya mwana tika scope puissance wana na communiquer ngo ya foi. Oh be salama te na famille na bino yoko salama na nzela na yo. Na H oya ye na H oya ezali kamba foi o akenda ko toka. O comme tal malade ina famille o telemo lobie salami. Oh yo lobie zo salama à cause de la foi. Fongola maboko. Yoka, yoka, yoka. Loba nkolo Yesu Masiya Nazareth. Koganga te loba nkolo Yesu Masiya Nazareth. Oliaka foi. Elongo na mosali na yo. Na lingi na zwa kondima. Ko ute pai na yo. Mena nzela na mosali na yo. Ndenge kondime longisaka ye. Kondime pe longisanga. Na lingi na tatola ke naza molongi. Naza muta kondima. Je déclare maintenant le kondime bando simba bombo ina yo. Kande nazolo baboye que la puissance de la foi te saisit maintenant. Allez, soyez saisis, la Bible dit donne ce qu'on a. Kondimo ezakati na ngana so communiquer au yako. Allez, reçois la foi. Reçois la puissance de la foi. Reçois la puissance de la foi. Reçois la puissance de la foi. Tu ne sauras pas supporter cette puissance qui te fera plus que vainqueur. Rosantara baba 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 baba. Rondoro santara baba. Sendorioske. Kodia santara baba baba. Jésus-Christ est l'éternel pour Yakondima. La puissance de la foi qui
transporte des montagnes. Tandis que Zosima Manangouya Kondima. Puissance à Kondima Zosima. Allez, soyez saisis. Je te donne la foi que le Seigneur a mise à moi. À la raison de puissance. À la raison de puissance. À la raison de puissance de la foi. À la raison de puissance de la foi. Ozo comme moi ça Kondima. Ozo comme moi ça Kondima. Où est ta foi? Où est ta foi? Ta foi est là. Jésus-Christ est en train de distribuer la foi. Jésus-Christ est en train de distribuer la foi. La foi, où est ta foi? Où est ta foi? Ozolonga te poza na kondima te. Oza makasi na losambo me kondima ezate. Yango ozolonga te. Ekomi likambo ozo kondima. Ozo kondima. Elongi so na libala wana. Elongi so na musala wana. Elongi so na mabota. Elongi so na ba projet. Sans la foi, il est impossible. Zamba sepela na ote poza na kondima te. Alors bien, c'est impossible sans la foi. Ozo agréable. Ozo comme agréable à cause de la foi. Ozo comme agréable à ton Dieu à cause de la foi. Ozo comme agréable à ce Dieu-là. Jésus qui Nazareth à cause de ta foi en lui. Je déclare, Christ Yoka, je déclare. Kondi mezo tonda, ezo za la rempli na vie na yo. Tata na tomboli loboko. Olobi na mikanda na yo mutapesa ka o azanango. Kondima o elongi sangata liboso banguna. O elongi sanga liboso bitumba. O elongi sanga nkolo na musala na yo. Kondima ona chali boso na Yesu Masiana. Yesu Masiana. O mona makambe comme ça mana vient de surprendre bato. O comprendre que kondimeza force à mon Christ. Yoka, yoka. Fana no siko kimia. Fana kimia. Na tombo loboko. Lokwa moyena simbote molimo sandu ko simba yo na nzela loboko na tomboli. Tant loboko no simba mananga eza lokola salutation à Marina Elizabeth. Communication moko au salama. Ozo loko moko. On donne ce qu'on a. Et là on a communiqué ça kondima ou ko longiso na kombo Yesu Masia Nazareth. Yoka. Tata na tombo loboko. Mutu moko za disposer. Kondima o longisa ngo sala nga makambo o lekela batu. Allez bando za communiquer na mama oyo. Allez reçois cela. Allez reçois cela. Et ko sala maloko puissance. Allez reçois cela. La puissance de la foi. Allez reçois la foi. T'as qu'on a des simba. Protocole veillez s'il vous plaît. Talanguya kondima. Talanguya kondima. Talanguya kondima. Talanguya kondima. Talanguya fuezo ko la kati na yo. Allez reçois la puissance de la foi. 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 Je te la communique maintenant. Je te la communique maintenant. Allez dans le boko na yo simba na loboko nkolo. Kondima mezile ba dokota kati na yo. Na zela no boko ekota. La santara babo. Nazo communiquer au foi. Oye longi sakata na liwa. Kondima ya solo longi sakata na liwa. Yes. Milulu yo témoigner nango. Ba dépense yo salama. Ezo salama pamba te po yo témoigner Yesu Masia à Nazareth. Oko supporter puissance à foi te. Tala nezo salama musala kuna. Tala puissance à foi. Tala puissance à foi. Bando kamonde bando minimiser ba problème. Bando kamonde bando minimiser ba problème. Problème est là ta yo pondima yango. Et là ta yo nzoto pondima yango. Omurika nde fuezo kota. Problème est comme mal à l'aise. Problème na yo est comme mal à l'aise parce que la foi est comment sa place na casa bon ina yo. Allez soyez remplis de la puissance de la foi. Ndeka na solo babo. Et ça li kamba molimo abete yemo ka otika parce que et pas il faut ekoti. Il y a aucun esprit qui peut résister. Parce que ta foi est placée en Christ. Na déclaré pour la deuxième fois. Na tomboli loboko. Na communiqué loboko na yo na nga spirituellement sous la grâce de Jésus-Christ de Nazareth. Allez kondime simba. Joie puissance à kondima. Joie puissance à kondima. Kande na zolo ba joie puissance à kondima. Allez joie puissance à kondima. Oko supportant côté sa puissance. Na Bible va commis la puissance de la foi. Oh, allez yamba puissance kota kuna tala puissance. Tala nguya molimo au sang. Tala puissance à foi. Tala puissance à foi. Tala puissance à foi. Incrédulité sur le foi. Malaki sao que yo ko résultat. Tala âge, tala ba problème ko ezali kama foi. Tala foi. Simba e protocole simba. Simba tala foi les autres musa. Tala puissance à foi. Oh makambo eko kita. Makambo eko kimayo. Makambo eko kimayo. À cause de la foi. À cause de la foi. À cause de la foi. Allez, sois libre maintenant. Allez, sois libre maintenant. À cause de la foi. Sois libre, sois libre. Allez, sois libre. Sois libre au nom de Jésus-Christ. Sois libre au nom de Jésus-Christ. Disons ce que ça me le condima.
batalisa oka négativité munganga na yo wana talisa oka problème atalisa o solution te atalisa oka problème siko kondima ndem tezo pesa yo siko force kondima pour la troisième fois na on suki sa awa na sepela na chiffre 3 pour la chiffre résurrection kondima yoka siko protocole V chiffre 3 à la moi mon boulot makasi et sengela ka libange longwa pour Lazare c'est quoi. Allez, je déclare pour la troisième fois. T'as des osala qu'on a puissance à foi. T'as la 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 puissance à foi. Mon soupa ko ganga, et ça la puissance. Allez, yamba puissance à kondima. Allez, likambu et bon voilà la solution à cause de la foi. Allez, reçois dans les Jésus de Nazareth. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Allez, reçois cette puissance dont le Seigneur m'a donné. Je te la communique maintenant. Au nom de Jésus. Allez, reçois la puissance pour la troisième fois. Reçois la puissance de la foi. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Dans la puissance de la foi. Dans la puissance de la foi. Incrédulité, maladie, sayo. On dit magate, incrédulité, son longwa. Mais son longwa, ça la avec confiance. Et ça va sur confiance. On va traverser cette fois-ci. Non, c'est pour tu vas changer le langage pour la vie. Allez, reçois cette puissance. Nous allons communiquer au Ngouya et à Molimo Santo. Et Matia Kondi Makatino. Allez, reçois cela. Allez, reçois cela. Allez, reçois cela. Continue à recevoir. Au nom de Jésus de Nazareth. Bato bayena ko basango ya passe. Lokolo yambango facilement ça na kondimate comme tungiso maladie à cœur. Ba tension. Muta ondima kufa na estomac. Muta ondima kufa na estomac. Tala ondenge estomac le raison nyokolo pour problème eleki. Incrédulité là que ça a tout problème. Mais qu'on dit là que ça a toute solution. Incrédulité est là que ça a toute grandeur, il y a problème. Mais qu'on demande à paix sa solution. Attali sa solution. Où est ta foi? Ta foi peut te sauver ce matin. Ta foi peut changer l'histoire de ta vie. Allez, reçois la foi. Reçois la foi. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ. Lobankolo Yesu Masia Nazareth. Na pesi yo merci. Poposo oyo na otatola. Kolani sama na kondima nanga. Na ndimi soki incrédulité. Etalisa yinga problème. Mais kondima ona ozo poso. Ezo talisa nga solution. Parce que yo za na ngambo ba problème ite. Lobango bien Yesu Masia ozala na ngambo ba problème te. Mais ozala na ngambo solution. Biso tozala na ba problème. Mais yo ozala ka solution. Pona ba problème na biso. Mbonge nyonso. Oyo telemelinga. Nanziana kondima nanga. Oyo tuninga. Remplacer comme no mwasi. Remplacer comme no mwasi. Wapi kondima nao. Kolo Yesu Masia Nazareth. Kondima nanga yango na bandiango na kofefa kino suka nga na otatola au nom puissant de je te rends grâce Seigneur na aussi mêmeité mais va inviter nga lokola moumbu je fais l'œuvre dans laquelle tu m'as envoyé lokola simple serviteur. Christ a dit Père, je te rends grâce de ce que j'ai perdu personne de tout ce que tu m'as donné, seulement que j'ai accompli l'œuvre dans laquelle tu m'as envoyé. Musalo tindenga na confef na sali. Lokola kondimo tondisa kati nange longi sakanga. Kondime mema kombo na bisika no na komate. Kondime zwanga yi efandisa nga na mitema ya peuple na yo. Nanzela na yo Yesu Masia Nazareth. Tika kondima wana. Etangisa ndeko moko kombo me bisika komate. Tika kondima ozwana poso oyo. Kolo emema ye bisika oyo nzam. Posa motema na Yesu senga. Et pesa ye oposa motema neza.
Au nom de Jésus-Christ Nazareth, tout bon délivré. Le rôle à peuple, mon rôle, Amen.